tout cas conseil na pesa na mutu nyonso tout surtout biso ba mama mboko yo ezali mboka bakisi soko moni kaka bandi koseka mingi kene ko luka médecin soko moni vandi kaka likamuki baza kotunu bandi kolela mingi kene ko luka médecin soko mono la muki boy okone ko sala ba shopping kutambula tambula luka médecin mboko eza mboka bakisi moi mbuma ola muki na tongo bengi GP biso ba GP ba médecin lokola Jean-Pierre Sang voilà obengi ba médecin GP na tongo zu bouquet banda ko lo makambo so yoka kawana o mwa mukusa mwa ape mwa mbuma tozala mboka ya mbuma soko moni pobia mama moni mungene kumko yanga mingi benga GP o moni uzako konda mingi benga GP tozala mboka ya mbuma kubanga te soko moni pe ko tala makambo batu mingi te luka GP apiso mwa mbuma o mboka mbuma banga no te mama ngamo pa fana lo basi na milaki mbuma na ngala melaki mbuma na ngai uzele ba muna mbuma na ngakala mimi oya na mbuma voilà tozana mboka ya mbuma kubanga te benga GP atanga muna za kusona bino awa soki na silisi ko solo na bino na zuma mbuma nyame yi mbuma ngawa na sa nini tozana mboka mbuma mama mboko za mboka mbuma ya mboka mbuma mama soko moni makambo za utambola malamu te suki ezokola te ozwi mwa mbuma umeli uvandi boye omoni pe poso nzoto eza kobonga eza kotela bien te mbuma tozala mboka ya mbuma mama kubanga te mbuma kene pa GP apuso mbuma sopa moni okomi mama mingi mbuma. Vous comprenez, biso na poto to na mboka ya mbuma. Ça veut dire les médicaments. Conseil gratuit ngwana. Sala makasi zo mbuma na yo. Poto boyi yo te mama wana nenga zana bazwai bakanga ye na nini na CNPP. O te mama wana nini? Zana mboka ya mbuma. Tout est là. Voilà, na pesi conseil yoka. Ma pasa lo baki te alobi. O za mboka ya mbuma. O monika tata na bana bana kena ki mutu pa selingi mama mbuma kimamba ngo pa mbuma moi ma kalmisini na yo melie ça bien